tatoué wa Ramajani Fayulu Chilombo Ngayeyo. Beau s'abonner na Toto Chic TV, Toto Chic TV. Moi na poto, moi na chic. Au betika au monde place balobi beau s'abonner. Au tie kaka ti, au s'abonner. Au tali koto, au tali vidéo. Boko seka, boko mona ba émission na bino. Boko mona ba tatoué wa Ramajani Fayulu Chilombo. To jalé wa na Toto Chic TV. Aïe, bolele ne leki trop, chaîne ni boki ko konta boko mona. Bo s'abonner na chaîne moko, eza ko Toto Chic, TV. Eza moko na internet, bande ko nga. Boke presse mon soute, kaka Toto Chic. Aïe, yende makam. Mbote na bino bandeko nyonso bozotala biso partout dans le monde sur la chaîne Toto Chic TV, chaîne ya mama Toto Chic Kibikaki, la patronne ya chaîne na biso. Zalinga ndeko na bino, merci Matondo Digital, boyka de la presse congolais. Donc ngayo naza awa na commune ya Bandalunga na cadre que etaki mwana mosana bino toye ko découvrir na émission na biso la découverte tala kini ya lelo ndenge komi mbule betaki mais lelo babengi biso na commune ya Bandalungwa totala pe babita na biso ya Bandalungwa ndeni ba vivre et mama ekoti na bandaku biso etikali vidi batole kei. Donc eza vraiment pas si batera CP donc moyete akanivo eza pena bien te et bangungi pe pai. Donc yango toye awa na commune ya Bandalungwa ndenge nazokota lupango oyo bomona ndenge nini tosola na ba habitat lupango oyo bazalaki na ba problème ndenge ba mai ekotelaki bango. Merci. OK. Kaba neto lobakia, kande to bakia tozana lupango. Nous avons ba mai donc eza pena vedi na ninga osakana te ba mai eza awa et bande kona biso mai pene kotela ki bango to profiter kozwa bandeko chef esquisse tout le monde a la chef tout le monde a la télé tout le monde a TV kaka nous avons ba bita na biso ya Bandalungwa awa ndenge nini mai kotela ki bango na ninga osakana te mai kotela ki bango vedi. Donc yango toye awa to meka mpe ko solola na bandeko mais to kena ni kunga na ndako wana to zwa bango to betela bango lisolo. Mais avant tout d'abord ozwa bandeko o baza kuna na moni papa na nga moko azoya wana tozo sola mpe na ye to meka mpe ko solola na par rapport ya la découverte na biso ya mokolo ya lelo. Donc na ndenge ya osakana te papa akoya to meka mpe ko solola na ye par rapport ya mai ndenge ekotaki mbote ba. OK, émission na biso la découverte et yeli bino wana komina Bandalungwa ko se présenter comme monsieur Fidèle. Nazara Bandalungwa, précisément place Yozali, dans le quartier Basakata quoi. Quartier Basakata. Place vraiment catastrophe moi aussi au Salema. Namboule aussi le cas vraiment de onangai ils dégâts. Dégâts wana ozoka dégâts, ils vraiment dégâts. Modèle pena coronavirus ndenge ezoboma batu na poto. Parce que yango pena celle c'est que dégâts penza awake tous les mots vraiment aller là. Ah bon. Aller là vraiment bilo moko caméra ko so vraiment mona ba bilo muso ba keza libanda. Mona vraiment ndenge batu ndenge ba musuku batiki pena ba palais batiki mapango. Ah bon. Dele pena batiki ba batiki mapango. Mais là on doit aussi maka que gouvernement na biso aïe bah quand même côté là bah habitat côté. OK. Habitat côté vraiment et là vous avez parce que bah habitat côté be batonga banda kwa désordre. On a un petit peu azuma mbongo na yemke asuka mo palais ayepe asema palais ba côté. Bitanga asema nda côté place ati kanzela ki amsu mai le parce que les a fermé na mai. Oui.
ata na poto pe nde baza wana bafana be babulletin mosusu bafana pembe na mai mais balinga batika mai alingaka bakale te eloko pe te catastrophe parce que bao bazosuma ndako bayeba kotika nzela ya mai te mais balobi biti na bino mpe eza bacaniveau eza pena ya bien te kasi ntango oyotika espace ya mai te carnivore ezala bien ndenge ezala bien te carnivore ozala kaka ke ya ndenge moki yobokela mwa mai na oke euti kosokola bilamba mais ntango mai abeta mbula ntango ebeti mai sikoyo ntango aye akodeborde ntango amoni ke espace eza te ye azalaka sans frontière c'est ka kokota place nyonso alingi yango nde omoni ke bato baza kose retrouve na badégâts oyo. Ok, merci. Bozosenga na bato ya poto nini oyo bazolanda bino oyo mpe baza bambongo baza mposa baede babita ya bandal parce que bana poto mpe bele bakenda bandalungwa baza babita ya bandalungwa awa bakenda mpe bapoto osenga na bango nini oyo bazolanda sikoyo. Elo na olobaka ke balobaki na régime euti oleka ke régime wana ezalaki mabe yango balinga basala baaction na bango te mais na momo régime esali nini ekei tokomi na régime ya Fati soki baza na bolingo ya Fati ke bapesa Fati maboko leta kopesa Fati maboko yango parce que ntango bato bazolela soki bamoni quand même ke ONG moko akiti ke azosoutenir quartier oyo ke amodifie yango moderne ou bien amonaka nde bato baza na bariske boye alongola bango amema bakote mosusu ezala mpe esengo. Est-ce que na poso lobeli wana est-ce que ekosimba mpe bazwi koto nyonso babuki bapesi mpe bato place mosusu si bakomine mosusu mpe esalemaka tona basite mosusu eza na bapasa kuna eza vide kote maluku kuna eza vide soki eza presque place ebele basite eza place ebele eza non exploité donc bazokanga maputa parce que amoni ke ye azwa oyo na ye mwa babele awa mwa déplace eza te mais place aza eza place ya risque mais ce gouvernement atie bamoyen age alobi te bato balongo awa bakoma kote mosusu wana droit kopesa bango mapango gratuit est ce que moto akoregistre place oyo azoke na place ya bien ki alali ata mbula ebeta te aza na ekinya mais bamilio ezake moto milio ndeko na ngai ate obimaki mais soki omonika likolo atata nzambe ebandi koyina yo moko peta na motema ekomi déjà place ozali motema eza lisusu bien difalo osala nini kaka ozonga mpo motema esala nini ekita ata mbula ekobeta te me mbula eza likambo ya nzambe moto asala mbula ndeni bato basala na mbula mpona nini milie baza eza ya bien te soki mbula ebeti. Ok, merci papa na ngai en tout cas tozo l'occasion soit à deuxième personne. Merci beaucoup. Tambola vraiment mona ke milie ndenge komba beza okufa atona kata le pango hein bo comprendre ka bino moko donc ba biloko eza pena libanda ndenge osakana ti donc ba mousse likola ba tol bilamba bato batiamo na moi na singa par rapport à nini ba vita na biso ya République démocratique du Congo na commune ya Bandalungwa tokolakisa bino partout hein? Parce que la découverte ils ont découvert biso ba biloko ya malamu tika to pousa na mamu qui est les sous et pas bandeko na moni. Voilà, merci kaka ndenge tozolobela bino la découverte ça me parlelo ndenge toyaki na commune ya Bandalungwa awa esika nini babita na biso ya Bandalungwa ndenge nini ke bazo vivre awa hein mote na papa on se présenter comme mani comme on a vu le maestro papa Eli Mutula donc maestro to bimeli bino na commune ya Bandalungwa to moni mbula nini utako bete sali ba innovation est-ce que koko yebisa bana poto nini expliquer biso eloko nini esala bongo po lelo bandako tozomona oyo bana poto bazolanda mai ekoti batoli longwe donc tout ça expliquer na biso oyo mozani papa eloko koloba mingi eza te omoni soki tozomona mpe gouvernement ngo lere mosusu ya Fati eza kosala baagriculteur mpo soki totali mwa mokie okomona matelele ndenge eza wana bakanalize yango te bayebisa biso ke non bakoluka mwa position moko basala kanalisation ya matelele mais ti lelo Godin mpo yayaki wana ayeka na mwa enjeu moko boye timoli mwa mabele mwa moke ezongi ti lelo ndo omoni biloko nyoto ye mpona babiloko na bango asalite marke wana okotala nde tobebisi biloko ndeko ozomona boye nakolakisa yo ozomona awa mpo nano omoni awa te na okoti so na ndako ya grand frère nango kotala badege sana
soko moni même ndako tala bandako te komi détolé bandako nanga kutu ba détola mo nyonso donc voilà bandako na yo donc totambola ingénieur Claire totambola nanu mo mokie okoki komona awa makelele ndenge asali soko otali bato ebele babebisi biloko na bango soki eza bato moko bazalaki compréhensive mpo eza makelele mais lelo tosala badega ya kosakana te omoni eti ndako oyo bauti kodetola yango kala mingi te mpo na moye eza lisusu te ya kotala deuxième ndako presque balocataire nyonso baza lisusu. Donc ça veut dire que bana poto bo comprendre que tolérance zéro nde makambo donc balocataire bazalaki ya balocataire oyo nyonso to omoni nyonso bakini donc ndenge eza boye oza komona omo bandako bandako etikali donc ndako likoraka avant-hier donc locataire nyonso to baza lisusu te donc bato babebisi biloko soki même omoni okoregrete soki nalekisi bino kuna na makele okoregrete. Ok, merci papa maestro nalingi tozonga susu kuna okende kolakisa biso ndenge nini kuna so esali bainondation. Merci. J'espère que awa tozana le pan mosusu bozomona bino moko koma ozamula ndenge esali dega ndenge esali ya balocataire baza lisusu te yaka kotala. Voilà, j'espère que tolakisi bino deuxième parcelle oyo mvula ndenge esali bainondation ndenge osakana te bana poto mama Toto Chic fondation les amis de Toto Chic botala balocataire oyo baza lisusu te awa bozomona awa papa komema biso lisusu totala suplasi lisusu okomona awa netio parcelle ya grand frère tous les bato nyonso baza lisusu te ndako bato baza te ndako baza te nyonso bato batini inondation omoni nde bazobongisa kobongisa bazobongisa mbula ye lisusu donc mbula ye lisusu nde omoni badega ya boye donc gouvernement esungi bino eloko esungi biso na eloko te gouvernement mpo na bango bazoloba eloko moko te nde omoni nde toza kaka boye tozotala kaka na miso boye nde eza mpe bazolobela te eloko moko te gouvernement ngo tozoyeba te gouvernement kati soki eza ndenge nini bato atie soki eza ndenge nini baluka nanu batana na solution ya bato bao bazovivre bakoto. Ok, nalingi nakota mason po ye nde moto azosala ayesa biso baka ya degré nini oyo ekomaki awa par rapport mpe sulani mwa mokie mbote na yo papa okose présenter mpo batéléspectateur nyonso bazolanda ye batelespectateur so bazolanda biso parce que tosepeli mingi nde bokoti na kati ya bandali awa boye na bandali makelele bomoni bino moko makambo makelele ezosalela biso godepo yayaka awa aye na banje na ye akotisi yango na mai pareke azobongisa aswanye mpona biso tozwa kimia moko boye mpo topema mpe mwa bien esi lota godepo ya kota ange na ye wana tracteur wana bande kota ntina lelo topema subi donc gode mponi ayaka supe te ayaka mpe lisu te eloko wana ekota esalaka journée moko eleka na journée ti lelo bainondation nde yango ozomona lelo tozangi na balocataire biso mpe tokomi kosala bamisala moko boye okomi batravail forcé okosala no mosala no bien yo maso mais vu que condition ya bamakelele oyo ndenge ezokosala bamouvement ya boye mpona mai donc ezosala biso mpasi tosenga na chef de l'état bango bato ya gouvernement bayeba nde nini ya osala il y a moyen moko boye bakanalize mpe mwa barivière ya mike mike tokendaka na bapays mosusu tomonaka bazalaka baza mpe na barivière mais tomona makambo te mais badepute oyo mpe bovota awa na komi na bandali est ce que banda bozwi mpe baka oyo est ce que ata depute moko bovota dasi ya ye awa bon badepute oyo tovote na kati ya bandali oyo ata moko te mama Sukidi akita awa ti lelo banda tofotaka ye amonana te bamama bave muyaya tina lelo bongo bugumese na bino akomi na bandali bugumese ya komi na bandali kutu wana nayebi te so tokoloba donc awa kutu ata koleka ndenge na oleka na image boye ata ye moko boye tomonaka ye te totalaka molière nayebi te lelo tokoloba nini. Donc papa koko ya pe lisusu tozala ta 3 toyebaka na biso bakombo ya bato ndenge ya mabete nga nazali 50 ans na kati ya bandali nasiki tomona bapapa manda tomona banani mais bukumeso batiela biso wana mwana matete
nenga ya donc omoni eloko moko boba gouvernement mopele musu esala mutu auti ne matete ayebi mpasi ya matete oyo kotiaki na banda aoza suti ya banda lile bozo comprendre donc mutu auti ubie njili otie be na kati ya le musu ubieke na ngiringiri aoza suti ya ngiringiri ayebi ne ngiringiri tabotama na ngiringiri tamoni ngiringiri ndekomuna neti bukumese wana oyo ya biswa nayebi na ngai te nayebi ete toyokaka kaka bukumese nga neti nga naza boye nabotami na bandal nakolia na bandal j'ai 50 ans na bandal nayebi bukumese te namona kutu bukumese wana kutu nayebi kutu te obia hoteli réunion mo bukumese ayaki oyo événement moko bukumese amonanaka te donc bango bayaka bibembe akangi batalaka bambongo na bango 1.3 merci papa na ngai papa yo mpona okobakisa nini pasigaka papa oyo ezalaka mpo bainondation oyo esila ezalaka makelele bakanalize yango suksi nango ezalaka yango wana so bakanalize oka banda tisuka bato baodindaka na bango susu te tomona yango ntina babrazaville sasu ye wana président akanalize barivière tututu oyo eza kuna asalasala yango batutu baba pembeni na bazalaka mpe bazindaka susu te pourquoi disoi bandal c'est paris bandal milelo na milelo donc bana poto bino batoza bafondation minene bambongo esika boza nango boya bana bandalo nyonso bokinda poto botala commune na bino ya bandal est-ce que bobetaka mpe tout toloba mpe nano vérité est-ce que bino bana poto ya bandal bandalunga c'est paris bandalunga c'est paris mais paris yango na babloka boye bandako nyonso ezindizindi bongo sikoyo soki balocataire wana basengi bagaranti na bango toyebi mpe te soki basengi bagaranti na bango bongo soki bagaranti ya lelo azongi na bandako na bango topesa bango garanti koma esike eza makambo olinga te garanti oyo tozongisele. Ok, merci beaucoup, très chers spectateurs et messieurs. J'espère que tu comprends. Tu robima de sous éviter ceux qui beaucoup l'accès sur pena makelele. Makelele. Yangwana gafo ewana. Doyen to soit doyen amema biso. Amema mino na makelele ala sabino bota. Inde tina makelele mais eloko moto ndoloba. L'autre ndoloba pour la président Fati. Oui. Aza congolais. Soki ayebi kini bien asala o bana kini ba osepela nango o pe bana kini ba kobetele maboko c'est mon abiso ezala yangwana. Bien, merci, message nous laisser. Voilà, merci. Toye ba ko l'accès biso na cadre que la découverte na biso ya mokolo la lelo iska kalam maya makelele pardon ezali refusana donc bomona sikani mai ekotaka ndenge ezalaka donc mai ya makelele yango oyo mai ya makelele yango oyo me balobi esika mai oyo eyaka eyelaka awa donc bozomona bandeko ndenge nini bazosouffrir na ndenge akosakana te donc mai eutaka nde soki makelele etondi ekenda kokota ntina lilusu wana donc j'espère que tu repousses na lisusu tomona lilusu yango eza vraiment pas nini awa bandeko na biso badika ya commune ya bandalunga ndenge nini bazosouffrir tala lilusu wana yango wana esika nini mai ekotaka donc esotaka donc nde bomona yango boye miro ezalaki bongo te miro ezalaki bongo te donc babakisi ya kobakisa donc mai etondaka ti awa donc soki toteli na lupango oyo elandi ndeka bozomona bandako tu eza suna balocataire te balocataire deya si bakima mpona likambo etani mvula donc nayebi te bandeko na biso donc nalingi bandeko oyo nyonso bolanda biso bosoutenir bango bafondation ONG donc bosoutenir bandeko oyo donc bango basala bapropre fort na bango alors que eza mpena malamu te mais nalingi tozwa 2 personnes tosukisa na biso la découverte na biso mokolo ya lelo bino bato oyo bozolanda biso tala ngai merci matondo na caméraman de guerre donc mwana mobali Crédor tozosouffrir na moi makasi boye mpo tozwila bino bamosala oyo donc
tozwa ata mama moko soki tokosaute awa ozomona kaka pasi eza vraiment tozozwa su mama awa mboteno mama balandi nyonso ya Toto Chic TV bazolanda opesa biso kombolo nani mama Gisèle toye awa na émission na biso la découverte na commune ya Bandalungwa bandal c'est Paris mpona yo bandal yango eza ndenge oyo eza bandal c'est Paris te oyo eza bandal ya liwa tozokufa na bana mbula uti koleka ezaki nde tokufa na bana banzela eza te tala toza na bana ba 5 ba 2 ans ba 12 ans baza ama esuki biso tina mapeka toza na nzela te tokomimela wapi bandako banda ekota biso ba uniforme ya bana echola ba escar bakaye basaki ekenda donc tokomi kodebwe mpo bana bakomi kokenda bapolo ya bapembe mpo bakota ta classe nzela kobimela koto toza nango te donc nde toza be papa etienne na biso tovota aya kotela biso likambo kote toza na veni basakata na quartier Lubudi na sia makelela bandali tozo souffrir makasi na mbula no soka likolo yindi biso tolalaka te bongo bourgmestre na bino ya commune ya bandali toyebi ata ete akitaka te na ba député bo voter tomona pe ata mutu moko te donc tozo sunga basunga biso na basela biso ata makelele oyo ezoboma biso mikolo nyonso makelele soki etondi na bandako balobi babiloko nyonso ekei tala kaka nde naza na makolo ngulu ti lelo église tokenda te mapapa ecola tala bana ndenge bazali donc totikalaka makolo ngulu biloko nyonso ekenda biso donc bana batikala sans bilamba oza na eloko te batamande bakabeli bango mwa biloko balati nga kutu mokolo ozomonaka ndenge ozofilme nga na makolo ngulu ozwanga ntina makolo lipapa eza te donc totikali kaka bongo donc soki likolo sikoyo na miniti so ndenge eza koyinda boye donc ozobanga ndenge ezoyinda bo mitema na biso eza kimia tokokitya ta fufu te fo tolalaka kaka kimia nelanga ndenge mbula eza toza na saison mbula boye toza kimia te papa botela biso likambo tovota badepute tovote bango mpo bango basungaka biso mais ata motu moko ayaka kosoutenir biso tozosouffrir makasi bana bandali misusu baza na baparis baza na États-Unis partout bazolanda yo okoyebisa bango mpe nini baya kosunga biso baya kosala biso ata salongo oyo tozoluka basaki tosomba babambu bandako na biso ezobota mai okoki kofilme ndako pavement nyonso ebukana tokozwa ndako tozotanda basaki mpo bana balala vraiment c'est malheureux ndenge bozomona pavement ebukani mai ekomi kobima tala esika tozopepa donc awa pena eza pasi tala ndako bazolala na condition moko ya bien te tala kaka nde tozovivre totanda basaki mpo bana bazwa ta place ezalaki na pavement mbula ndenge eyaki mai ekoti ekomi kobota tala condition tozovivre na bana oyo eza kopesa bana bamaladi donc awa soki ozolala malamu me tala esika oyo mama Toto Chic nayebi koyoki pasi esika ozali mama Fanny batamawa bana bilamba eza te bakozala bino basera bana ndeni bana bilamba eza te misusu torchini misusu makolo ngulu donc na ndenge osakana te toza mpena na kati ya palais mais pasi mpe mawa biloko kuta ekenda basaki estce yo mpena ozolanda ngai estce okola mpena boye yo toza na mbongo pourquoi pas kosoutenir bandeko donc tosoutenir bango limero na biso eza wana soko olingi obenga biso na limero oyo eza na betando eke na bino donc na baposte ya téléviseur na bino tokoya tokofilme na don oyo otinda tokoya tokofilme tokopesa bango bamusi ezala vraiment malamu basaki nde balobi ke basenga basaki mpo basala ata mosala bamama bana poto touti na mois de la femme pardon botala mpe bandeko na bino bamama na bino bandeko na bino ya basi vraiment eza pasi bomona bana ndenge bana bazali donc bana bakesu baklasse te mpo condition ya otanga eza formation basaki nyonso ecola mama Denise tala biso bamama tozosouffrir tovota papa sunga biso bana na yo tala condition tovanda na bana bazokesu baklasse te mpo basaki nyonso ecola biloko nyonso ya classe ecoli biso tozosouffrir tala condition tozovivre mama Denise sunga biso yango wana kana zena ngwa ok merci comment ça va comment on Davina tomoni yo torche ni kaka boye na jipi yebisa biso bilamba eza ekenda na mai donc oza su na bilamba te ya solo wana donc classe mpe mookende eza te ya Davina
ozoyebisa sikoyo bakonzi ya mboka nini etanke yo mwana moke boye mpe na bandeko nyonso baza na poto mama toto shika azolanda na mama fani na papa Jean Marie oyebisa bango nini basani basunga bino ok bokomprendre kaka ke soni ya mwana moke mwana aza na bilamba te bilamba nyonso na ese ekendaki vraiment eza pasi mingi mpena oloba eza te esalinga mpena pasi que Dieu vous bénisse. Mbote na maman. Mbote. Bandeko nyonso bazolanda partout dans le monde pour se présenter comme bonona. Comment maman Shungu? Maman Shungu toye awa etake ba habitant ya commune ya Bandalungwa et par rapport à inondation oyo esalamaki na émission na biso oyo tobengaka la découverte. Toye ko découvrir commune ya Bandalungwa. Na koyebisa biso par rapport à mbula ebetaki. Ba nini esali ba deka awa donc. Papa na mbula euti kopeto yo. Tozali bato aliwa. Maya makelele koti biso na banda kutana tozola. Biloko nyonso epepi. So bakonzi na biso baza maona biso basunga biso. Talaka bango bakonzi yango bazolanda o. Bosunga biso papa na biso. Tala place na tovani. Toza na place ya okelete bana biloko ebebi. Bilo mo bozo takande nyonso zo mandelo wana. Mama est pleine à Katanda. Tout le bateau qui m'a dit que koto mai. Parce que maman, et l'eau qu'on est ça là qui est pour ma maille kota rabo. Parce que moi je kota pour la marquer les ce qui le pour les alliés à malam. Bébé terrasser ça malam. Ne me souhaite au voilà. Bakonzamo kabalolando pe bana poto nyonso bazolando ba ndekona o bakenda poto bazana komina bandali. Bayebi bandali malamu oyebisa bango nini bamuntu bazolanda nazobisa bandeko na biso nyonso bakenda poto basunga biso batika biso te bango nde bakonzi bakotalela biso mpo toza na baplace ya kokende te papa na ngai basunga biso. Voilà ezali vraiment pasi komona mama boye ndenge azoexplike bino bozolanda biso bana misala bino tozosala bino mosala. Tala mama ndenge akoli boye mais mvula soki ye neti bala boye soki likolo indi baza panzi likolo bana baza na mike bana babebe bazali donc ezosala vraiment pasi donc yo peut-être ozobebisa mbongo na yo na bamusicien ozobebisa mbongo no na babar na baboîte si le temps que famille moko boye ezolala place ya bien te bamusi ebimi libanda bandako ekoti bamai babiloko na bango ebebe na ndenge osakana te siko botala mama mokolo boye siko soki mbula makasi susu eye likolo mpe nde toloba boye eza koyinda donc siko boyebisa biso gouvernement ya mboka oyo ya Félix Antoine Tshisekedi oyo ezobima botala makambo donc bino bovimbisaka mabumula bino te le peuple d'abord yango nde moto toza siloga na biso donc le peuple d'abord président Félix mon président, mon papa, papa ya bana. Tale la biso ba maman oyo. Peut-être que soto landia za maman veuve. Peut-être que soto donc aza maman veuve. Donc bino ba fondation ba ONG minene o bo message au soutenir, bo ça vision bino au soutenir. Ba orphelin, ba maman veuve, net maman toto chic, telle maman oyo. Maman na yo, mais place à rouler les actes va bloquer bébé. Donc to soutenir bango et vous allez bien. J'espère que nous sommes arrivés vraiment presque à la fin. Et Scanini, Toyaki, ko Zulabino la découverte, la biso mokona lelo. So qui vous sepela qui émission lelo, et zala kinga merci maton de digital, boika de la presse, de na tema de bosso na bino derrière la caméra tozana mwana mobalo yo bogar. Oyo ba to poto ba sepela ne trop na kombo ya clé d'or. Donc il y a une dasiba qui me dit merci na bino ni on se va na poto, merci na maman toto chic Bikaki, merci aussi na maman Fanny en Autriche et la force tranquille papa Jean-Marie moi na mobali sera kabité la journée la katala bango tu ba soutenir bango donc mbongo na yo et soutenir ba maman oyo ya komina bandal bino bana bandalungwa o bozaba bokenda poto kala est-ce que so pesi mo sac Yassima, ce qu'on peut si, aussi ma gêne, ma juge, ma bongissa. Est-ce que ça m'a bé? Non, ceux qui famille là, les scamalam, t'as la paix, baninga, monsieur, place bazali.
ngungi epai malaria mpe epai donc nzambe apambola bino numéro na biso eza wana bobenga biso e tokolakisa bino bavérité na makala kuna kota bumbu donc inondation ndenge so kosakana te mpo na nika mboka na biso okenda bapays mosusu mboka na bango eza bien organisé. Merci na président na Tatu. Président Tatu. En tout cas, artiste à Makasi. La personne va monter. Donc, Azaki Zinga na biso. Donc, quand on est tout le bac. Merci. Pour nous habiter, nous sommes venus à Bandalungwa. Et Dieu vraiment vous bénisse. Ciao. Merci.